Semeki Ani. Ngina beni kiese ke kingi feti iluti dinduta ye mbote kibeni naga beno mosisi bamona filme bonso buyeni na vraiment naga mpe nsangu silowa kono beno mosi bonso buluti feti kakukesi nsonza ko petite sœur, oui, petite sœur, oui. Bon, kakukesi nsonza ko donc tuka ndambulu ye mawonsono ndeke yalisekuna tuka sono kayizidi sala bisalu kuna sumbi bima mawonsono tu yani sedimawo kuna vraiment kibeni sape mawonsono malutu ndembe jakalutu sape. Ah, petit frère utamona mabwanga bume. Kiese, kiese. Petit frère utamona. Yamulelongo Jean. Dina ko vraiment kibeni yambure mono kikina ngako ngasekina. Ouais. Ngembe kinwa yamu bona petit frère keleka kibeni bantu bawonso no bayangelele kibeni luto mafwana mvwanda ye kibeni bonso bumwinini leke unavave kukukalele yani kwani musilele bisalu pamwaye munakeleka petit frère kina kibeni mingi munakuwa kuseme kipedi aka lumbu tikuiza pasteur nkanda sobona kwani nkanda babokelanga vo journal et lettre c'est masoni ka kibeni una vraiment kibeni nsangu za wonso no kasi lendi lenda zevo vila vafulu kembila yayiko me mambu mana mawonza isi mbazi ke lendi mbazi ke lendi ke zole lulumingu mvutu foti zebaka obligatoire mvutu zako sobaka zako mbote kibeni bona sitowiza ne pasteur mana mawonso besi maluta muna ndipe mbote bonzo kukupediaka vraiment tuka bantu badidi bantu bayukuti bantu banwini kiese kina kya wonso no kiisidi kwengeye kuna ndekele minu fo chikuhonde lembe nsoni ko bonso kutoteka sati la mariage mbe mwini ko chihonde lembe dyaka nsoni ko mbe dyaka wunu mbe dyaka chikuhonde le nsoni ko bantu bawonso no badidi banwini bayangelele petite sœur ndwano lukato yani mosi kakopa me mana mankaka masidi kina mkopa kokansi semeki futi tumakutela bo yeto mene yangalala nkanda kubwe mbote yangalala kibeni vraiment moyi futi vuvila nkatu muto mavwana mvwanda ya mbote kibeni tata Nzambe kalusaku muna kalu tata Nzambe kalusaku muna. Baotia mwa nzembo moko ya bien mpo nasepelisa bino ke boza talaka to nalingi ke nasepelisa bino kaka baotiela nga nzembo moko mpo nalakisa bino ke oncle mpe azalaki na feti wana. Ça va na susi wana. Petit frère, en tout cas mambo masede nsangu zele vraiment nsangu zele ndeke yano ila kuna sumbi bima balembi zinsusu balembi zipatate duse bayidiki donc mambo mawoso no ye nsusu zendamba ye zenjoka donc mabya woso no kiese kiese bantu badidi banule bona mveni kaka nsamu lyaka ko petite sœur katoka foti fuba obligatoire ka foti fuba kadi yani kibeni numero e ku représenter fufu kibeni yani undeni kitele ko ko représenter kadi mono ko ngene mono représenter ngeye ye nani ye semeki ani buna mawoso no maduti kunta ya mbote kibeni petite sœur wawu bova buta bona mpela yi alangwe asi alangwe muntu normal kaleli nwini yuku Bongo namelaka ngai te. Oyebi ke lias eza eloko mosusu. Lias yango naza kozela lokola sa zwi yango mais naza na posa foto oyo bafoto ti sikonga naza na posa bafoto nga mpe natia na album na ngai. Bato baye na ndako nazo presente eza lokumu. Eh, mamu nzolele zayisa eh, vraiment diambu de mosi ditumwenene kiadi bo papa lukiesa kizi diko bwaka bwidi muntu akuka bwidi kana voyisi ke deplace umfidisi nkanda vo bamfana meme lusalusu donc diambu dodo vraiment dimbendi mbasimoyika kuti kuizila nkati bo mama diakasonekele nkanda we mfimba kamfidisi mama yani vo mwanami luto basala fete nsala yemboto kibeni memono ngudiako moye mfuti kuizila nkati ngamule funduko kiba nsala operation yekidi kunsala mpasi buna lusala kaka operation eh, lusala kaka maonso no bwembote konso kilulembi konso kulidi mfidisi apalukiesa tufidisi yau par mpeye mama tufidisi yau Mémé. buna keleka mama Moi, je suis grand mémé qui parle ici. Tika Nzambe mpenza pambola bino na libala na bino mpenza, pambola bino mpenza mingi mpenza. Donc Nzambe mpenza azwa lokumu na oyo vraiment bosali vraiment. En tout cas tosengi mpenza merci mpenza ya geste oyo bosali, mpo oyo esangisi biso nyonso tu boye eza nde likambo na bino mibale ya geste mama Annie. En tout cas merci, tole mpenza bien. En tout cas fete eleki mpenza très très kitoko nakanisi biso tozali awa. En tout cas merci, sauf nde mama kaka aye te. Mpona nini? Bota nde tosala epasi yango aye te. Tata leki mpe na bakulu mpe aye mpe te. Mpona nini? Kaka maladi kaka. Donc merci mpenza, tika Nzambe apambola bino, bozala mpena bomoko. Donc eloko nazosenga bino mpenza ya Jacques na Ani, bozala kaka bomoko, po bomoko mpenza eleki nyonso. So boza mpenza bomoko mpenza, boyana ezali mpenza. En tout cas Nzambe akopambola bino mpenza, en tout cas na ndenge nyonso tu mpenza. En tout cas merci, en tout cas merci mpenza ya Jacques na kuna danse eza makasi, po tokende kofilme kuna. Donc esengo mpe eleki mingi mpe, donc esengo eleki mingi. Bobatela bana malamu, Nzambe abatela bino. Kobosana mama te, kobosana mama te, mama mpenza te na programme, kobosana mama te. Yo moko oyebi kaka mosu etikali kaka na kokomela bino kaka. Tosengi nde bafoto, tosengi bafoto, bafoto, bafoto. Nzambe apambola bino mingi mingi mingi. So koloba eza nango te. Antuka merci po eleki na kimia, mbula te, dérangement moko te, tole bien. Donc makambo nyonso mpena oke mpenza. Aza tolie, totondi te. Ya Ani aza kuna, yebisa ye nga naza koto oyo, bengisaka, bengisaka ya Ani na ya kuna epai ozali ebongo. Obinaka tata mwasi. Obinaka tata mwasi. Yo bato bazobina. Eloko masanga esili ya eza kitoko te.